Akoya te mettre ngana yoka porte-monnaie. Porte-monnaie na ngai nikimafuna kati nango ba sacrifice ka ya banyama. Na kopesa yo porte-monnaie oyo okati ba sacrifice banyama. Soki pe oyeke mettre nikimana na posa porte-monnaie no tekela ngo bato. Nikimana opeso ya tekela ngo bato. Parce que na monde oyo to bomba marati. Tango mutu ekoluka makambo epa na yo fo lobele polele lakisa nzila oyo ya lingi parce que biso nde to tango benga mi de mettre biso nde ba mettre ba to yebi déjà monde oyo. Bon neti ngai tango babenga maître Chapelet eza komboti na mipesa ke na mipesa na nga moko non kobotama na ngai ezaki presque na miracle ebele parce que pona botama ina croix na kati ya nzoto na ngai na botama moni na botama na sala 12 ans na 12 mois na libumo maman na biso zila nani obotami na croix en plus obotami moni obotami moni ozaki balamusa kiyo na libumu bi ezaka mo bimi boye balamusa pa ba docteur bon neti ngai kobotama na ngai eza miracle yo la ki sangai te la ki sandi batu ba otala ouais na la ki sa ba boni mustu bana na biso il faut que sape kombo ya mutu mo boye kaka ya boy ngai te ngai so ba to yo kana boka papier na nga na kati Satan de Lucifer ouvre mon poste apostolique 34 00456 tu to benda pusa caméra pena ba we ba kufa bakinda Maître Chapelet nezo ngana za mutu atembe maître yo moko yaki na linzanza na yo boye ngana sengi na linzanza Maître Chapelet au fond la doit na katelo ko ezate za lidusu to tchangoti OK ça va merci Shikite Kieko modadi komisanga tina suka Shikite Kieko moi tout le monde a linzanza na pesi mbote bongo na Isaac Elia contre maître mon ami Tem Jessica Bazali Simba nga chana c'était père na benga daddy na moni bongo na sima na ye momutu Manuela la ravissante mutu sala biso ba gutu za la boue eza bongo ngai qui en fait na kesa Casemiro de la presse mutu amemela bino mikolo mamba malamu kiuta baza su kiuta na bibi TV to ela bino ka mamba malamu ndenge bosu bomoni ka présence na ngeza la dama mamba malamu mamu na oloba oyo merveille matumona L4 Bologna yebi yango juste wa opposition pourquoi pas dire Kamaya famille na kesa famille munene famille kitoko charmante kitoko autrement dit la diva Ritz Kidima pourquoi pas moi archive zaza de moi Shikite Kieko ya koloba eze belé na émission oyo pe ya komona pe eze belé na émission oyo eza radio te eza télévision faut makambo monana fongola na nous plateau baboni ya BBTV ba mona mutu lelo Casemiro azana e bonjour papa bonjour papa journaliste boni santé vraiment normal je sais que c'est pour la première fois ya mbayo na Bibi TV officiel so ogi ko se présenter liboso ya ba abonné na biso en tout cas vraiment ba abonné tout Hollande biso en tout cas vraiment na pesi nous vraiment mbote boza ba pays étranger boza bisika ndenge na ndenge en tout cas vraiment na pesi nous mbote vraiment eza ngai maître Chapelet Milimo pourquoi maître Chapelet maître ya dojo nini ou bien maître ya nini bon ngana maître te ki ya dojo naza maître te ki o ya kosala we non ngana za maître spirituel parce que maître Chapelet beto banana lisolo ba masala ngana ntu yangola yang lemba ngaba qui sait sous pourquoi pas kin mobimba États-Unis Europe ba yebi kino Casemiro yeyo zanga mbongo za na batu groupe na biso betela biso na naissance na yo bon neti ngai tango babenga maître Chapelet eza komboti na mipesa ke na mipesa na nga moko non kobotama na ngai ezaki presque na miracle ebele parce que pona botama ina croix na kati ya nzoto na ngai na botama moni na sala 12 ans na 12 mois na libumo maman na biso zila nani obotami na croix en plus obotami moni ozaki balamusa kiyo na libumu bi ezaka mo bimi boye balamusa pa ba docteur bon neti ngai kobotama na ngai eza miracle ndeni ya miracle parce que tango maman na ngai azwaki zemi na nga zemi na ngai esalaki 12 mois maman na biso abotaka te bato ya pasteur bato ebele ya ndenge na ndenge balobelaki ke ndenge eza wana wana oboti aza mwana te aza déjà elima esi déjà akufa déjà mais vu que
mama na biso atambolaki akutana pe na batamayele balobelaki badirige balobi non ndenge eza wana o wana oza na ye de oza na eloko mona kati ya libumu na oyo aza comme bonheur minute oyo na mboka na biso neti ngai tout justement na uti Brazza nabotami na Congo mais mingi na ko livre na Brazza yango wana minute oyo na raisonner non fona zonga na Congo na mikana kolandela mwa enseignement na tunisa na ndenge nini nzela na ngai ezali ndenge nini nzela ezali pour okotunisa nzela na yo epa ya nani bon tout justement na yo tunisa nzela na bakoko na ngai bato batalisi nga nzela yango na lelo na leki liboso ya télé mpona talisa baabone na ngai surtout bato nyonso to balanda nga maître Chapele na omona yo boyi na koloba ndenge olobeli 12 mois et ça témoignage nous ko kepe na église mon boyi ko pesa témoignage obi ke non de naza brenga babotanga boyi pour rendre gloire na Nzambe so yo ke lukaka batu banganga po basa la témoignage o pesa témoignage et ça normal te bon net na ngai kobota mana ngai bamimaki na église te pona nini mais bamimaki na ndako nganga kisi tangu batamayele batala c'est que yo za Lucifer ouais na ça représenter Lucifer oyo Satan minute envoyé na kati ya mboka oza représenter ya Lucifer na famille no ba accepter que no yo ndoza bu jeune lo wa yo bu ondima no pe na TV bu que no oza représenter Lucifer oza nganga ndoki diabolos bon tant mosu na ko bombama mekasi Nzambe oto sambelaka to bomba makaete bandima ranyaso na liboto zaka yo mondi mtolandi nzela o bon na libota na kinga moko presque na yebi mutu te oyo ayebi makambo onga na yebi mais est-ce que nzela oyo poni oyo batu baleki pe baza na nzela o bon oyo kaka na monde oyo mutalika mutazala te yo koleka nga eloko intele binga leki eloko connaissance maile ni mutesala zana zongi sona Maître Chapele omoni na monde oyo biso to yambaka batu balataka batenio ya rouge izana bato baza puissance ati bena kino tango sala makambo esalema ba miracle ya obimisa kutu oza tingena bimisi ba lar abi azo bikisa kutu ba ngomba ba nguma zo sanzama siko yo oye na monde ngo ozani nanu mwana mukie se ba omono na télé oye kizo pesa tusu kana makambo oloba bon kimona mukie na ngai yango te lobike na ebite kumusala o pe na ebite makambo mais obi kena kin ba maître baza balikio bon na kati ya Kinshasa presque mboka o na Afrika te vraiment mingi te mingi na Afrika te na Brazza mingi Brazza ndi bato bayebi ngai mais na yende siko na kati ya Kinshasa na moni te nani oyo akobangisa nga na kati oyo kada bakomona bon bon na ye awa te pona sala publicité bakomona o sa publicité te na BBTV to za clair tango ol bagino oyo na Kinshasa po mutalekio za te pse go sa da contre face contre bango na bi est-ce que bi mettre moi benga mettre chobo bon liboso ya télé na été pona chula moto ye aza maître na ndenge na nga pe na za maître na ndenge na ngai mais oyebi ye a mystique so to vandi bo ebima e supana na yebi te parce que so ba cho oyebi te nga no yeba no la ki so shikito il faut balancer les images au masaka biloko chobo sala ki au monde no biloko chobo sala ki so ki yo poza capable yo sala biloko ngo mais tant déjà na leki liboso ya télé c'est que na capable yo sala nyoso biso to linga nde ba to linga mbala moko action shikito to banda mbama na to mona yepeta ngoma na zatike yo pozali Chapele azali to banda bien eza na ngoti bien eza ko leki no na kushpo banisa no ka bayaya en tout cas vraiment batnis to bolanda ngai bipai ya ndenge na ete awa po na yako bangisa bato na yepete awa te pona ogrimase bato non ne ko lobela selon spiritualité oyo nga na yebi bon là ça to spiritualité oyo yebi na la spiritualité oyo si bon neti kozanga posani baboneni bazanga na posa ni so beti yo la spiritualité ndi baboneni ba oyebelo oyo zali bon d'abord spectacle yana musalati mais lelo mokili kuma po bandi mo c'est il faut mon spectacle tant sona ozana nga mettre spectacle na bitana nga spectacle oloki lukape makambo pa na ngai nakoki na ngo peso yango te okobeyanga na escroc aventuré pour na mettre spectacle mais ngai naza mettre oyo nyonso to soko zo na problème o ya mabota o ya mbasu o PC o problème ya mosala de nyonso tout oyo ko prépare na comprendre sikoyo na zongi sikoyo dans le bain
oki aussi ça peut ba dossier ba mbasu ouais nyonso tu na sala ba oluka mabala nyonso tu na sala parce que yo mo bala bon tant on a bien nga dia chapeler déjà naza dia mwa vivant ici dia na kufa déjà kobala yana problème tina dia na mwasi odana mwasi adia na mwasi chikiteke ko no Bibi TV ndeka to sala makambo yango merveille matumona El Crack Bologna liziba ya motema malamu abeda chouchou ya bebe liziba ya motema malamu mutasola akoleka noki ya torche ya ba mbote na ngai na ba nyonso to bazolanda biso na minute oyo plateau eza daya koyinda maître chapele betela biso nanu hein on dit une spiritualité hein éclaircir une spiritualité na yo eza ndenge nini ou spiritualité eza nini pa na yo spiritualité d'abord eza science mobe on adora kamini banali buma mama na nga parce que tango nga na botamaki maone ben ti na ya kobota mana na mona ye kaka na suna musala musite o nga na kosala à part musala ya spiritualité grand-père oyo ala musaki ngai oyo bisika oyo mama na nga kendaki alobelaki mama na biso mwana oyo soki alandi nzela oyo ezala avenir ezala pe eloko mwa malamu mpona ye akobikisa mpe bato ebele na mboka koko na pas nganga bon koko na biso ntan wana nayebaki te parce que po mingi nga vraiment nakoli vraiment na bapays étranger batan wana vraiment masolo vraiment bakoko na biso vraiment nanu mpe na nayoki yango te bana na ye ana Congo mais oyo kaka ngai oyo si danye kodécouvrir oyo mpe nga mo nayebi ezalaka dosi na nga mo oyo nabotama mangone yango nde naye kotalisa mokili so natali bien oza mpe famille oyo ndeko na mo mpo aza na lingomba oyo ozali bon ndeko na nga neti nani ndeko na kaka moko aza na lingomba oyo ozali naoyeba ta mosu kombo te po pase na mopaya na Congo Issa bon Issa le marabout aza grand na ngai aza grand na ngai ayebi kobotama na ngai ayebi kokola na ngai ti ntango ayambi nga awa na kati ya Kinshasa bon na pouvoir nini nayebi te so batie bino mibale na nakokani moninga bon parce que ezala 12 mois na libumu morni so ye dana kin pas confirmer que je sais ali moment Issa le père Sazali ye dana confirmer parce que so batie bino mibale nde pe na bona na 4 bino mibale mama na nini bona na organi moninga minga naza père na ye mambolo bo maîtriser ngo mettre Issa mambo sala mateta ba biloko sala bimisa balara bimisa makambo bela gagner vina banzela o yo ega siko bageno leki te nga naza père na ye yo a père na ye nga naza père na ye parce que ye kutu bato to tanga ko bakombo babanga kai parce que yo le boza père na ye ku bayebi yoti na monda makambo ngo bon ata ye mo soko tuni ya kolobelo ki wana naza père na ngai wana science ya ki mort 12 mois ya ki mort ne ou bien ndene ngo beso science eza science te d'abord soki ke na famille ya biso tozalaka na nganga moko boye ye moko mpe ayebi akala azalaki koko na biso te mazalaka nganga moko be akala ngai oyo nisi nabotama ngai oyo nabotami ngai oyo na ye lisusu nazongi lisusu la bandira na question réponse on comprend non bien te soki na famille na biso tunaka ye tozalaka na nganga moko boye na famille na biso azalaki koko na biso te ni ata koko na biso akufaka kala akufa presque kala presque eumeli batin ebele makasi ngai oyo nazongi mutu adayaka na nde yo eza ngai oyeke bebiloka boye ribe samba mo coordonnateur babiloka boye na Bibi TV ngani na linga skozaka ono osenga manuel fo za biso mibala pesi gauche ngana pesi droite nde makambo zo pesa ki utaye yo nenga na yebi Issa puissance aza nango yo sikondo za boyebi ozali koko na bango mobo yo botami pe oleki na puissance na Bibi TV tolinga poleli parce que pesa so skelo moto di makisa yo on l'a déjà en pleine émission on l'a déjà yo ne faut ça pour abonner ba mona ngata non non l'a ndenda na uto de meshe biso eza ndenge wana ba abonner ba komona ba kotala biso ke oui maître Chapelet allez c'est journaliste liboso plateau mais journaliste adama pas ma boite o eza parler la ngana ke demi pas pamba bo bon il y a pena ndenge wana
te nga li damas te nga li ndelo chocho bimisa ndelo chocho le chocho eloko oluka po ani mokili bokomaka mbongo moni mbongo d'abord eza eloko moko boye de eyibaka espoir moto omoni nde nakokabela mbongo zwa mbongo oyo tia na poshi mais yo bule tamusu na pesi yomo tamusu na zwika eloko mona nzoto nango endingi wana lakabisa toyoka endingi wana nga siko kolia seke mpo kobimisa mpe motema nango yango ekomi kolia te tokolia motema oyo te mais nga siko nalingi nde na servi oyo tolia te kolia te nga alingi lojojo na dame tro nde na ye boye yo siko ozolinga ndolesa ngai bonga nde ngai nde mna ondima yo mais tokolia nga nango mais ntango deja nalie sio déjà en pleine émission liboso ya plateau déjà mokili seke bondimaka nga alingi kolia te maître so pena oza puissant na oza mpo na damas oza foluka modero bato nyonso tobolanda ngai nalingi kanga lakisaka mwa capacité moko ka mwa pouvoir na ngai ya moke logique bon nakosengela bia mwa osecours moko mwa lisungi moko mpo bandeko nyonso to baoyo na bisika ya ndenge na ndenge bamona mokili ke maître Chapelet mwa pouvoir oyo aza nango eloko oyo aza nango yango aye kolakisa liboso ya te ya télévision ya BBTV pour ba BBTV officiel oza na posa ya nini yo otuna ngana na posa nini fo yo ndo sala ma babone nde bamona bamona tozanga na yo liboso tozanga na ngana singa pona babone singela pona babone te babone ya BBTV officiel maître Chapelet abi boza na posa nini ngana sengi lokwa pa bino na bi abi misala mbongo oza na posa ya mbongo babone ba na posa bimisala mbongo mystique po chobo peso avandi abi misala mbongo fufute bon nakozalaka na besoin boîte ya linzanza miliki boîte ya linzanza miliki mais toi na plateau tozonga il faut bimisa nyonso toza mystérieux bongo na eta moto na boîte ta mosusu nga nakoya na linzanza koloba te maître ye moko oyaki na linzanza na yo boye nga nasengi na linzanza maître Chapelet ofongola doa moi na kati eloko eza te eza na lidusu totya yango ti ok ça va merci Shikite Kieko modadi komisanga tina suka Shikite Kieko moi tout le monde a linzanza na pesi mbote bongo na Isaac Elia contre maître mon ami Tem Jessica Bazali Simba chana c'était père chana seko BBTV officiel vous abonnez massivement pour mon mambo za na BBTV to tikala kimia poto mona mambo yango mambo za na BBTV Isaac Elia contre mete mambo luga yango nde yango milika ni do yango so ipe bilika ya serelat Isaac Elia mambo zo miliki tina moni miliki yango moni bon appétit maître Chapelet baboni ya BBTV botala mambo maître Chapelet a osala botala mambo maître Chapelet a osala yango uta ko sala na ba braza lelo ndaye pas suki sana ba maître Mickey na ebité ce qui lelo aussi c'est ba maître Mickey momutu o mona TMJ officiel masala nga tongo miliki yango linzanza miliki yango là ça pena bien mon pena linzanza miliki yango miliki bon appétit mais ese ngolo bago beto tsaka ngana lobaka na ngaka bon lobaka no ngana lobaka yo faut pesa ba bambote na bana kinyo surtout babi so lingi ko bota so lingi nyo to ko ba voyage mambo tout to mona miliki bon appétit yango ezaka miliki
qui revient à sa Casemiro de la presse mon tembe eh oui besamba bon o eza prière na ngai en tout cas vraiment moto to kolanda ngai vraiment o eza ya ngai na tanga ngo po mokili butanga te boso batangi mbangu na fulu te te eza na mbangu na fulu te epa na nga na belisa moto liboma te bolobaka bino tout non eya ndenge wana te nga na belisa moto liboma te tokende na première partie nini eza tomoni nini miliki Maître Osambela, Maître Chapelet, Osambela. C'est moi Zombie Chapelet Milimo, l'homme qui a défilé 3 vies sur l'état plus rouge. Mort vivant, mort diable. Ouvre-moi les tombeaux rouges, ouvre-moi les tombeaux vertes. Donne-moi les passations. Ouvre-toi, montre-toi, ouvre-toi, montre-toi. Ouvre-toi, montre-toi. Ouvre-toi, montre-toi, ouvre-toi, montre-toi. Ouvre-toi, montre-toi. Donnez-moi la puissance magique. Oh, c'est moi les diables rouges. C'est moi les diables rouges. Oui, esprit mort, esprit vivant. Oui, ouvre-moi les démonstrations en île magique. 004 3 4 5. C'est moi Zombie Chapelet, Abonné à Bibi TV, bonjour monde. tozalaki na nini tozali na milikiti nini ebimeli liboso na biso bamoni kwanga bamoni balare biso de sardi na basanfasafa na badesa buna moni basanfasafa na badesa maître tomoni ndenge osali spectacle na yo awa omisi sardine na bakwanga na bambongo parce que oyo boye eza 40e numéro oyo ezaka mwa kado moko boye nalakisika baboni nyonso balanda biso bamona mais maître oyebiki no nga na kamata polémique fort nga mpana okotokisa oyo na minute oyo bandoza boye na bamakambo ose te me na baquestion oyebi nimero oyo obeti oyo oza na mwana na monde ya makambo yango naza mwana si ya solo oui mpo nimero oyo obeti oyo nga namona pena bagrand maître nde bapimisaka pena banota na yo namoni kaka sanfa badesa seke oza nao na niveau ya sie na kini badopimisa badollar na braza maniola na ngai momutu nayebi so naoloba mabe so naokosa te olobi mabe te olobi nalobi ko olobi oyo tout justement nalakisi yo mwa degré Chapelet so tolongola oyo tolongola mpa topusa wana makolo ya cameraman na nga
tout le monde on tout pena bi tout le monde on pena nyonso tout oh ba prise monsieur ezate si le tsela ezaka oh ndo bon mama na on prise na makasi yango non ya na on prise makasti ya prise makasti oui bisiko ndoza boya na posa na ta pembeni na bi ile au monte bi kino eloko osali boye se ba mettre chobo ba moni ba mettre nganga mso ba moni pena ba moni pena ko za petit na mondo ya solo si mettre bon ngana chapele chapele ato ozui ubwaki ngana full ola tanga kaka c'est que on a bêti ils a tout justement on a la saka momoki eloko moki mais oyo eminene ezana ngai Chikito ngana le matin bien bolaksa mambo ngana watala tisuka o se akea nanyu Chikito benda ngo benda zuma ngo pena bango to bimisara ba biluka bu ine nakata se akea Hello eloti Chikito tala pena ti tali so du som se ko za deuxième dessous ezana au monde le mo bibina kat ko faut filmer pena o to tieni uche milikiti poussière a miliki ko yana mabeli okoko tanga kombo no mala misatu tanga kombo na mala misatu ngade sko ba kombo na linga ba kombo na boete yonde tanga ba kombo ya bato linga ba bima maman papa journaliste tinga na otanga nde ninga na osa musala pona ba yonde faut tanga ba kombo yo la kisangai te la kisandi bato ba otala ouais na la kisaba boni mustu bana ndabi si faut misabe kombo ya mutu mo bwe kaka ya boy ngai te ngai so bato yo kana boka papier na ngana kati Satan de Lucifer ouvre vraiment mon poste apostolique 34 00456 Chikito benda pusa caméra pena bawe bakufa bakinda meta chapele nzo ngana za mutu atembe ngana mutu atembe na omona me ba question nga pe ezala eke ko faire mete ndinga logique basta ba chabiso bi mai basola no faire suizer so tango simba tena no simba wo ezengo na moni mbongo kasi sala kisali bosa cameraman nga fait yango yo meta chapele abimisi fait biliaki bino bikoki sigo na chawa mete meta chapele o mona mtachi na poche komi papier te boy po ekomi na be baya ebi non ezala mbongo ti mbongo soki bimezo nga suti na deuxième monde soki na lobi ke mbongo ona pesi yo elimwe ba itamusonga monde muna yibi yango na ndenge kisi mbongo soki bimezo nga suti bo skolo wezo nga suti pesa pena Chikito chonga na poche po ezonga lisute pesa Chikito po bi ezonga lisute ezonga lisute mais o sengi de sanction moi avec non de tikale pa na moko mais soki oyeko lukamaka pa na ngai na kosali lo musala neso oza na ngoposa na kopesa yo mbongo no zwa kende meta chapele yo pe oyara na porte-monnaie magique bon porte-monnaie magique d'abord ezelo komo o na late ya bandeko na ngai porte-monnaie magique nga za na ngote mena ba poste mais na pesa ka porte-monnaie so za na poste ya porte-monnaie magique ni kima portefeuille eliaka makila toza na des sortes à porte-monnaie tona porte-monnaie oyo eliaka makila oyo tosakifela yango bato toza na porte-monnaie oyo inikima togurgela yango banyama oyo eliaka makila ndenge éclaircir biso na bon yana mutu mosusu akoya koluka porte-monnaie te maître na posa porte-monnaie yo eluka porte-monnaie d'abord yo mo osalaka na nti siko porte-monnaie tamusu na opesa porte-monnaie et pour doit tamusu $100 $200 $1000 $2000 siko soki mokili etie yo miso eza infraction na monde mystique yana mutu mosusu akoya te maître nga na yo luka porte-monnaie na ngai nikima funa kati nango
basacrifice kaya banyama nakopesa yo porte-monnaie oyo okateli basacrifice banyama soki mpe oyeke maître uniquement naza na mposa porte-monnaie notekela yango bato uniquement na bapeso ya kotekela yango bato parce que na monde oyo tobombamaka te ntango moto ekoluka makambo epai na yo fo olobele polele lakisa ye nzela oyo ye alingi parce que biso nde ntango obengami deya maître biso nde bamaître bato toyebi déjà monde oyo ndenge nini ezali monde ndenge nini eza nde client ntango oyepa na ngai nakomi docteur ntango nakoti so labo na comprendre maladie client na ngai nango boye te client na ngai na faiblesse ntango mosu na côté intel boye fo naluka nasala boye mpo akóma na chaleur de eza vraiment ndenge wana maître siko na ndenge po biso mpe toyambaka bato na ndenge tomona makambo yango ndenge ekendelaka mo mpa kozala mwa na makasi nini elo mo boye apart no makambo kosala bamystique boye mais pouvoir pena bolonga spécialisation na ye eza na eloko mo boye yo eza na nini bon neti nga pouvoir nanga puissance nanga mingi ya na mbongo makasi na mbongo nakuta kobotisa basi mo misi tu faire bi mo to ki na mote yango wana siki eza na mbongo moko etourner eza ndenge wana non eza ndenge wana ti po ba boni bibiti ba katembe faut to yamba ba maître to yamba ba maître tu bodo kena na mbongo nyonso tout c'est comme une tour na yo lo bagino o il faut tika au moins te saka ke zena ona deuxième poche na kati kuna mbongo oyo ngana okabilo bocha na poche eza na effet moko te na oyo osengi nga na volonté ntango mosu na kopesa ntango mosu na kimotema na nga mabe oke boye emanifeste esali yo mabe merci ndenge okoloba te maître amotema mabe ok non na motema mabe ti ofokusenga eloko oyo nga nakanaki te parce que oyo nde to aboye ya mbongo ebimi yango deuxième monde basalaka mbongo te mbongo biso toinvokaka esprit aye atikilo mbongo ntango atikilo mbongo wana yo moko nde fo ocomprendre oyebi ke na invokaka esprit interne nga moko natoki na mbongo te na mimini ata libanga ndenge ezala bandeko mosusu tika te kata bwe mpo azwa fiske mwa lifuta me ngai siko navandi nafukami na invoke bango mbongo eyeli yo dans le vide yo moko omona ngo na ndenge mystique c'est que ça va ndenge wana mystique etikalaka mystique mais tokomokoma déjà na moi tokomochite déjà na émission na biso soki okopesa moi point fort na yo so ba bangi ba mona yo mon numéro de téléphone so poser la Facebook mon c'est la Facebook so ko betika chapeler milimo ba compte na ngeza ne ko bimisela mon numéro sur ya WhatsApp o banzelo balingi ba laver bango banzelo bana bazemi o ba luka zemi pardon banzelo bazana ba mbaso bokeli bango yo traiter ngo docteur na ndinga bokoko mettre chapeler vous comprenez mais kina mo bien parce que yebisa bango so bangi bazwa yo bazwa ndeni bon mutunyo surtout wana problème en tout cas vraiment bo contacter ngai maître Chapelle minitio na kata Congo na uti Brasa numéro na ngai za 089 pardon 085 38 42 368 085 38 42 368 en tout cas vraiment tout wana problème ya mbasu mabota ya misala ya mbongo nyonso tu naza wana poudre na baya ba cha bobinda banzele bon conseil na kopesa mokili tobinga ngoni ti my food non my food conseil na kopesa mokili en tout cas vraiment bolinga te bozoka ba biloko wana oyitanga mi botera my food parce que eza mabe na vie mutu nyonso tu nzambe akelaye faut alingaka mwasi de temps bapesi maloba ya kolinga mwasi c'est qu'il faut bimisaka maloba wana biloko wana na oteya bato bazwaka ngo te parce que so balingi bazwa we do petit contact avenue commune bon pour le moment naza vraiment na matiti pour le moment na matiti soko benga contacter ngai okozwa nga numéro nanga ya dispo izana maître to na suna suka est-ce que loko na tuna ngona mo suka na tuna ngo ba musicien na tuna ngo pe surtout mon mutwa la ravisa talinga mambo trop yalinga bo to beba na pona mega meda to bongisi yalinga bo so ce qu'on a bengiro pena maître Chobo maître Dirango vieux mon chat ce que vous avez ça ce que spectacle hein na bala si vous bout na ba sa na ba desa o dimiso mo ande que non obima pena mukie non tu es la personne de ça télé tu es là que ça pouvoir te mais tu es uniquement pour tout là que ça mokile et mona parce que oyo elobite que tana sale boye ndé pouvoir na ngesuki ta musuma yele na ngesuki non ya ndingwa la te
soki olingi oyebanga soki pe olingi omonanga c'est qu'il faut contacter ngai tango déjà obengi de mettre chapelet so tokutani déplace wana nde okobeta nde lesolo na ngai mais soki banganga mosusu bayobeta featuring ya babimisa mbongo osala na yo bon neti ngai nasala featuring na moto te parce que batel mo boye face à face non ngai naza te eza likambo ba 100 francs te ntango nabotama na nani nabotamaka nga mo donc ngai na puli na ngai soki oyo komeka nga nakolia awa mais soki ke nga mona meki yo nga soki omeki nga yebaki nakolia awa nga naza mayaka na chapele naye te awa mpona bangisa mokili naye pe te awa mpona nabebisa bamaître wana mpona nini non eya ndenge wana te en tout cas bamaninga na bamaître napesa bango bambote bisika nyonso oyo bazali napesi bango bambote na bango mais naye awa te mpona lobela makambo ya bato mpona tiola bato non ya ndenge wana te moi quelques dédicaces to na suda na suka moi ba dédicace na yo bon mingi fana koloba eza nango te naza wana naza na mpona moto nyonso elobi te ke soki ozangi mbongo nde obanga kocontacte nga no ya ndenge wana te ozala riche ou pauvre yaka na kosunga o na baposa na nyonso oza nango na babesoin na nyonso to bon napesi presque babone nyonso to baalanda ngai ya bibi tv officiel vraiment napesi bino vraiment bambote na bino vraiment bandeko na ngai nyonso to bana bapoto bana bapeya ndenge na ndenge en tout cas vraiment napesi bino mbote vraiment bandeko na ngai ya Brazza vraiment napesi bino vraiment mbote oyo nyonso to bolandaka maître chapelet lelo so maître chapelet aye so na bibi tv bolanda ngai liso babone na ngai nyonso to en tout cas vraiment place nyonso boza napesi bino vraiment mbote. Merci wana ezalaki bongo maître chapelet ya bamaître bino momoni ka démonstration ngo ndenge epesa meli tokombela na suka bino mozelaka na suka eloko na loba mena loba ngo sikoyo te napesa na bambote napesi mbote bongo na Ritz Kidima pourquoi pas Pati Boula tout le 3 étoiles papa na Layana exaucé na kesa trésor na kesa mama na Gradina Plamedi na ndenga Souda Fia Zizel na kesa mama na osala kande bomo ande petit na bino ngo yo osala bambote na masa na nga Marquis et les amis de Patrick Beckham tozaka kawana yikampi ko mercredi tozada na Patrick Beckham na BBTV officiel yango yeyeti ampengampen antungantung yayo ki utande muto mikolo eze yaye puissance mot d'ordre na bagana muto bandi ofinga batu na se charger na okala mingi to kenda poto oyebi bolata te to kenda na nuti mais takande tout ça je salue mon caméraman Chigito Keko que je l'appelle Daddy. Pourquoi pas Ruben Samba, mon coordonnateur. Depuis les États-Unis, maman présidente, nous allons monsieur YouTube ensemble. Yabi, Sina, quand la minute décembre, on a déjà fêté na biso. Quant à moi, après si nous avons monté pour d'être aussi ici déjà tout comme dans Souka, vous abonnez massivement sur notre chaîne BBTV officielle. Tout le monde en a Mikoloya. Te mettre basa sur tout mon tout moi en entier. Bon, net nana lubaraka. Papa journaliste. O ezambo na biso ya Congo to négligé yango ti photo lakisa ki volonté ya kimbongo to bimisi ki mondele to bimisi ya ki o ya kibiso ki bokoko eloko na nenga lobaka yango wana merci donc ba client nyonso to ba landa biso ba boni nyonso to bomo na mabete nde bomoni ki bambongo ebimi ba franc congolais de o na présenter mboka na ngai na tomboli ni mboka na ngai merci de nous éclaircir biso o abi abimisi ni maître chapelet franc congolais abimisi ni ba franc congolais abi héros. Il y a des dollars, il y a des moko. Vous abonnez massivement à notre chaîne